Bonjour, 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 mbote mingi na bino surtout ba ebolinga ka maman Eliane Nitu. Na pesi bino ba mbote ba ebwe abarizenu muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bandeko nanga boni santé. Est-ce que vous allez bien? Kimi ezali? Ah, wabino mama Eliane ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe amawa azobate la kimi ezali. Nenga to ba toujours ke kola la kolamka eza habitude ete tant nzamba pesi bino pe mabomo ete bana ko misanzambe ko pesa nzambe merci ba toujours ke vie ezara ya bisote. Vi oyo ezara ya bisote ba o batiki bisoto leki ba mona eloko te de tozo sola boy ba musu bazana ba hôpitaux bazo bela bisoto pesi nzambe eloko te asepelika pour asali ni apesa biso ka bonne santé yango foto emeke ya oh yes ya yondoza vokananga oh yes yonde mola belinanga yepa ya papa oh yes sima nanga eza molili oh yes makomielo biya yoza pole oh yes miracle kitana zote nabi misa louange oh yes miracle kitana zote nabi misa louange ya oh yes ya sembola loboko oh yes yonde mola belinanga yepa ya papa oh yes yes masende molo bela biso epa ya nzambe tata wala penza kimia na molimo ndeko na biso kunda sister mama Lucia mama Lucia vraiment molimo na yepe mana kimia to yebike Bible bi muto ya kufi na bonzambe akenda ali felote oya bongo mina ninga sula kenda ali felote oya kufi na kati ya masumu ndeke ndaka li felo to solo la boy na baso za mutakanda kotala ngate pose pena ngate posko na zongi boyebike takena kati ya matanga lokwa ndeko na biso ke déjà na dernier de mer wana sko na sanini na zongi na ba toujours ke siko za mutakanda kotala ngate pose plano na ngaite siko za mutakanda kotala ngaite pose plano ngate ce point ba fanatique révolté kotala ngaite pose plano ngate so yebi koza oza motema bololo Monda siliki apoza mutakanda so moni kwa mutu mwa motema bololo kotala ngate po sepela na ngaite so poza fanatique révolté kotala ngaite po o sepela na ngate so poza mutu motema kokauka kotala ngate po sepela no na ngaite distributeur de la joie ngana za mutakanda te wana ngate batakanda ba kotala ngai wana ngate ba fanatique révolté ba kotala nga toyokani Merci mingi na biso tuba bolinga maman Eliane Nitu bino ba ebo sepela na maman Eliane Nitu bino ba ebo adopta maman Eliane Nitu bino ba ebo adopta maman Eliane Nitu na biso bino vraiment en tout cas merci bino ba ebo partager la émission maman Eliane Nitu bino ba ebo benga ka maman Eliane Nitu si c'est votre deuxième maman la reine mère appelez-moi Kimia Kaka lelo to solo la boy Tauti ko sana matanga munena parce que comme il est passé pour maman bakunda ke hier. Ba bi ke matanga et pas ya ba pa yesila ka pa bakona ngo yesila te neti biso boye na matanga ya mama ya biso na mama Blanche Tunas père son âme toza na biso ba paya. Siko matanga etikali na bakolo nango o baza batu ya libota ya makila. Toko so la boye pendant que matanga ezaki na se corps ezalaki na wana se bande ko ebele boyebi ke tokoma na likambo oyo ya ba voice tango akala telefone mamba ba voice ezakate lelo ekoma likambo ba voice soki ba voice ozoswana mutu yeba ko swana mutu nini ye oyebi to ozoswana afe mutu oswana ye oyebi motema na ete motema ya mutu soki nzamba bomba yango na kati nzambe ayebi tina ni abomba motema ya mutu nyoso to motema malamu te lelo to solola la jalousie familiale la jalousie familiale existe jalousie na kati ya famille jalousie na kati ya libota ezalaka makasi jalousie na kati ya libota ebanda tango ya Kain na Abel tango batumbaki mbeka nzambe andimaki mbeka oya nani ya Abel aboyaki ya Kain po Kain azalaki motema mabe motema ya konyongama abomaki ndekone kaka po nzambe alingaki mbeka oyo Abel atumbelaki yango na mokili na vie ndeko foko zala motema malamu foko zala motema boboto foko zala motema ezala bien pourtant on peut liwe yaka etunaka mutu te
et tout na katelo bakelo ko moko te soka nzamba abiyaka to kende osimizo sanini okay en tout cas ba voice batindala kinga ngo mingi na bandeki moko zape yango ba voice oyo ya ba ndeko ya mama na biso mama Blanche eloko musie bongaka ke osali eloko bakosela yo okoba batenga na lobaki na nga boye te soki basololi bosololi boye les paroles s'envolent bosololi boye na mutu so ba ko tolo lobaki bobi te embadi ndeka biso ba embadi to wanga na biso makambo embadi ezanga ite na lobaki te mena likambo voice ko wanga na ndenge nini et puis na voice ndeko oyo alobi voice a préciser na kombo a pesi na kombo a pesi na kochila bino voice boyo kame to solola nanu a pesi na kombo ya mutu a pesi explication pourquoi parce que tant maman ko fi ba spéculation ezalaki mutu no sozo ba ko fi ndenge nini boyebi ke congolais sera trop curieux congolais mutu so akufi allié baka kufi ndenge nini eloko nini bomie congolais toza ndenge wana alors ndeko ya mutu yango emo baba ke mutu bomine libumo moko aza ndeko no koleka obobimi papa moko tokolo bango ndenge wana bolimbisanga toyebi ke bato musu baza babimi papa moko ba pe na bolingo makasi mais les seins là si vous avez tété les mêmes seins oya meli libelo ya tiki ya kei mwana liboso ya mibale ya meli ya tiki ya kei ya misata meli so likambo so mwana mama na ngai boye na mwana mama na ngai te na mwana mama na ngai te mais to kana te muto tuti to ki mwana papa na nga bato bako tuta to mwana papa na nga bako zaka 1% 99% ba mwana mama tika wana mwana mama tika mwana mama ndeko alobi awa na kati ya voice ki natila bino voice bino mobosa nini boyoka mais c'est malheureux ce n'est pas bien makambo boye na kati ya famille makambo ezokisaka mitema yango yo makambo ezokisaka mitema yango soki bobota mitama mosusu papa moko ba mama misato exemple sikoyo yo ozolo ba mabe pona ndeko no bobota mine papa moko oyo babota mine na mama moko na papa moko bakotika la kolingo lisusu est-ce que bakosala sous confiance est-ce que bakolingo lisusu toyoka voice avant de kende musika alandisa mingi asati masoko asati mabele akosalisa taille ekoma fine mbalo akendaki mpona nini o maboko balongole misuni badimine misuni ya maboko ekoma nini c'est quoi ça tout ça eza question teke mobali aza exigeant non ça n'a rien à voir ti mobali nakumisaki wana po ayebi ti nakumiselaka ayebi ti mama ngai il y a 3 ans grande sœur na ye copine nanga penza Bibiche Kandolo mama Bibiche Kandolo oyoki komona ebimia pa camarade na yo Bibiche singa Arlette oyebi ke Blanche awuti ko kondisa kosalisa masoko na Turquie ngabi Blanche okaya pasteur abi mobile pasteur apekisi ete Bibiche aseki kada Arlette libande ya katite. Après quelques temps, notre bébé chéri dit Arlette, oui que moi on a besoin de ce que ça taïko, le keto comme un moukier, au monde des accords, le keto comme un moukier, ma bassin et panzana suko, passé font un maloketo moukier, après ça, assez sous ma belle. Dernièrement, azoba maboko na examiner azonga maboko ndenge examiner te fois qu'il ne ba longole moi ba quelques misunya maboko. Et même vendredi, ça qui fait pas naïe. Ça qui fait pas naïe a voyagé samedi. Pe a confilé l'autre a confilé depuis lundi. Pasteur Ndengazan a dételé à ta famille pe di soloté. Batu baye ko batu famille baye ko on a réseaux sociaux na tongo awa bazoko tsa corps na avion et comme Kinshasa na butu awa. Ce qu'on le quoi ba congolais bazara partout. Ba congolais mamoni boyoke ba congolais maman qui de Turquie belé Istanbul. Oh, mamoni pasteur Maxilo. Oh, moi sinaye. Et ben bon, bah ok, nango, batia na avion et à Kinshasa na pourquoi moi sinaye. Il y a un moment tabou na réseaux sociaux, batunions la famille na bango. Bibi cha jusanga na to apprendre les lois blanches na réseaux sociaux. Bon, ce que tu rôle babou bande ko na ngai. Bibiche Kandolo. Abeteli moninga na eli solo.
na bibish o abetaki lisolo na ndeko o abimisi lisolo mabe eza ya pa ya nani baninga to solo laka soki boza baninga masolo ezangaka te ça c'est vrai moto akoso pe lisolo ni bota na abeteli yo tala biso boye tala famille na biso tala boye ezalaka parce que moto aka toujours na posa osane ni ko solo la ezalaka lisolo ezalaka mais yo moto babeteli lisolo est-ce que ozalaki obligé ko epo otangi kombo balobaka ta lisolo ki na yokaki siko bibish kandolo moya wanga na ezate po oya beti lisolo aza camarade ya bibish kandolo atangi na kombo ke grande sœur na ye babotani papa moko mais maman moko te bibish kandolo aza camarade nanga ye moto ayebisaki nga oui ndeko na nga mwasi ayebisaki yo malobaki yo koloba ngo boye te moto yo sololaki na ye enregistré yo abimisi voice siko yo moko na bibish est-ce que bokoyoka na lisusu parce que oyo eza problème familial eza problème familial tolinga te famille kosilika famille bakosepela te famille bakosepela te na likambo oyo famille ekosilikela bibishi tolinga te bia bon yo ndo bande kokende kotonga nde mwana mama na nga boye yo ndo bande kokende kotonga nde boye yo nde bafamille nyonso to bandeko eza na baproblème famille oyo ezengi problème na sa moi oyo eza te eza ya biso bato mwindu eza ya bachinois ezala ya mindele ezala ya bamvunzi problème ezalaka partout famille nyonso tu ezalaka nango na problème bafamille nyonso oyo eza sobre eza te nyonso tu eza na problème ki camarade mpe ezalaka so mpe boya bacamarade bobetelanaka mpe masolo oyo abeteli oyo lisolo oyo abeteli oyo lisolo mais ntango moto abeteli oyo lisolo neti ya ndenge wana ya lisolo moko koko bimisa ngo te parce que na yo moko ndeko oyo bimisi lisolo même na famille na yo moko bakojuge yo ndenge nini bakoloba komoni likambo oyo kiko bimisa makambo minene ti omoni likambo oyo bimisi et puis il faut koyeba ke mokila le biloko lokwa ba voix c'est très dangereux na famille na yo moko bakoloba mama po no bimisi likambo oyo po na nini obombi likambo oyo et surtout ba famille recomposée et ba famille moko na ba problème makasi ba famille recomposée et ba famille moko biso ba to ba famille ya tulumbu lumbu ba famille moko na ba problème ba problématique ba famille recomposée nde kokolo bataki grande sœur na ye bisekinga otangi tina kombo ya grande sœur na ye otangi opesi na ba précision akende ko sala boye akende ko bakisa masoko akende ko kata akende ko sala boye mama moninga sa ebisaki yo bimisi pourquoi oko bimisa te oko bomba ngo karati ekufelo kana motema ti lelo soko zo swana mutu il faut faire très attention et surtout les solos ce que ça les solos songi il faut qu'on keba il faut que ça n'en vraiment attention c'est quoi yo na voice nengeza okao za to banano po za maloba na ngate za maloba voice en même temps na batango azosa chirurgien en même temps akutaki kobota aza na mwana ne asuka je crois ba 2 ans et un jour quand même il faut couper nisango moi so kutu bazolo bane kolandisa bani za mabe moi si abasadi kutu césarienne balobi non avant zo sous zemo bota il faut que ça 3 ans tant que personne dans un jour mabe pe balobi 4 ans 5 ans et bon gars boy bakati lelo après il nani bakati OK oboti ndoto moi sinon na zemi za kana makambo na belé yoko bakisa ngomba opération tout ça ini nyango kaka ndoto ekopola na ngona sa mabele Mastanga sa ebaki po esage na hôpital akona hôpital mosa kufaki ye ameki ko la musa mwasi miracle non babi asali kuna makelene na hôpital mzamba la musa mwasi na ye ababia bondeli pendant plus de 2 heures mwasi na ye azo ressuscité mwasi na ye elobi no ya maseni bambonga mabonza ba ya passe tant que mtu amemi 1000 francs na ya mabonza yo pasteur liango me ko sala ngomba makambo malamu te ezo so esunga ta église sombele l'église kombo so mtu atie offrande na ye
pour eso mais l'église ata kombo pour leso moi pasteur et ça là et son matin en pour ya l'église ekufaki ya bande l'église ekufaki et ça te pour makambo modèle wana. C'est Dieu qui a voulu comme ça. Kama zilinka ndongo lobby hein na famille pas ta famille na baba ngation qui n'est pas blanche hein. Pas biso qui est pas blanche donc on dirait ok pas to bandeni. Donc au kota na yo mais muto occupé yonde mwana musala yaza lokola reine ko voilà jalousie alors ça tout ne soit azana nsoki pesa eloko kolia tout ne soit que mélanine yonde konanga po pesa eloko kolia ou bien tout na eloko na mélanine il faut tinga mais maman c'est normal soko ke pa ndeko no ke ta ndeko na yo soki ndeko na yo ayebisi mwana musala ke tuna ndeko na nga kolia nini to akomela nini mabeza wapi ngana kanisa kuto koloba ke soko ke kuna okolia to komela te mais du moment que azana bana misala yebisi ba misala ke pese lo kolia pese lo komela mabeni na sali wana il faut ka yemo ko na cuisine lamba pesa yo lia et puis makambo ninge zalaka ke akoma fier mingi bato bazalaka soki mutu moko bongi na ye azana na ba vie wana po en tout cas maman blanche via zaki na ngwa yaki na via ba chauffeur ya ba garde du corps ya ba sentinelle ya ba cuisinier eza normal azo suna tante ki aloba tana yeko maki na prière ko s'occuper na mobile ko s'occuper na bana mais nga lazo mona mabete soki ndeko na nga yeko talanga na yebisi mona musala ki servir ye pour a rolia na moni mabe wana te wana siko maloba ne komi ya zuwa blanche penza soko ke kuna ye kuta ko vanda ka kuna avandi kaka ausaka mwa musala loba kuto ya albina mwana musala ki wana nani kokotse ete loba ke nazate wana za mabe so bando sa nani yango wana azana nango loba ne ke nazate wana mabe mais du moment que akoti si on a lopango na ye déjà et la kesi bolingo tango lobi ke tuna ye akolia nini akomela nini mabe eza wana te yango na tozoloba tokoloba ngo jalousie familiale maloba liboso akoloba kekende kosalisa nzoto boyeboye wana eza problème te eza nango choix ya mutu akenda kosalisa nzoto likambo te mais soko makambo ninga akoma wana kutu feti wana kutu ndenge ezalaki wana bato afami kutu bazalaki te wana ekomi songi ekomi zuwa ekomi mabe feti wana salisaki wana kutu na lupango ne bato afami kutu bayeka a 3 ndela yokaki na voice bato afami kutu bazana baonka ya misato bato afami bakendeki te bato afami bakenda sukuna te ye ndenge akoma fier akoma boba ndeko mo pe mbongo echangeaka nango mutu nakosa bino te mutu moso aza na mbongo fier wana ekoma nango automatique nazobisa bino mambo ekoma nango automatique mutu azalaki akola na lipapa akomola ta talent na lipapa mwa démarche muta mutaki na lipapa azalaka otambola kaka tango alati talent automatiquement démarche changer et comme démarche changer eza nango automatique eza nango ndenge wana ezalaka bongo basi ya président tango président comme en a pouvoir balakisaki nini otambola balakisaki charisme mwasi ya président première dame ya mboka balakisi nini otambola balakisaki nini aza na charisme mais tango azalaki première dame te tango azalaki normal otambola na ye normal akoseka na ye osali me tango okomi na place wana baolakisaki yo kootambola su boye te otambola changa susu te yo fo tambola ndenge mokonzi atambolaka bandeko wana siko tokobenga ngo nini wana tokobenga ngo nini yango nga napesi titre jalousie familiale mpo na nga makambo kolobaki akenda kokatisa banzoto wana eza show ya mutu boyebi eza kaka nzoto te babionse basalasala banzoto bakufa babionse basala banzoto bakufa te bato ebele basalaka na bango banzoto yango bakufa eza kaka ndenge nzambe bongo bato bakenda na césarienne mpo na nini so oboti mwa liboso na césarienne oloba te na obota ya mibale te mpo basala yanga césarienne okende oboti ya mibale oboti ya mibale na obota so ya misato te oke ya misato nozoyebaki baopasola césarienne liwa eyaka nango nzambe azwaka mwana na ye ntango alingaka bamosusu bakufaka na avion bamosusu bakufaka na kati ya mai mosusu akozaka na piscine boye tomonaka mwana Davido akeka boye adindi na piscine afa na kati ya piscine na ye oloba mpe bilobaloba ntango mosusu nayebi te so akufa na libanda to na kati bilobalo boye ce pas dendaki na piscine mwana Davido adenda na piscine to akeka na mopanzi mais bazaki na baparent na ndako mama na papa na kati ya ndako mais mwana bimika mwa moke 2 minutes après mwana sali nini mwana akufi liwa eza nzela ya mutu nyonso soki mutu abekende osala akesala chirurgie esthétique eza kaka show ya mutu
munyoso aza libre ya kosala eloko oyo alingi ekomi mabende tango doke mutu akufi komi ko condamné mais tango na mutu akufaki te condamnation ezalaki wana te atanke yaya tango leki akende kosala chirurgien ba liboso ya mibale okovandisa pe leki na yo oyebisi leki na nga eloko osala ngo déjà ba mibale ozongozongela osumba na misato tu es belle comme ça ozo déjà na ba forme na yo za kitoko ozo obligé osala ngo pour la troisième fois te akoki pe koyoka bi te akoba pe ya aza na raison natika na ngai akoki pe kotika boyebi bato boni bazalaka na baproblème ya santé basaka ba opération bato bakota na basale dop asali 8 heures de temps na salle dop bato basaka ba opération ba cœur basala saka bato ba opération ba rein bato topsali peza 8 heures de temps na salle d'opération ba opérer cœur pe abiki mais ce que mika maman dans mes akaka tolobaka liwa eza mokano nzambe ezaka ndenge nzambe asaka nini azulaka bana parce que ba chirurgie esthétique oyo bato basala kango tout basala kango ebele basala kasala na bango ngo bato basala kana ba chirurgie esthétique tozo mona bana na biso basala ka même émission aleki azosa alobi ke ngane na zabo na kenda apesi pe na détail na kendaki na salaki na kendaki asalaki azongaki ezaka liwe yaki melkamu na voice makamu na biloba loba to kana lisusu moi musala tuna hasu na melani yo fandi na okuna osaba makamu lisusu babia ta fête yango kendaki abasaki vendredi bato famille donc soit ka ceux qui 3 personnes soit 4 personnes yo kana famille père atozano makamu mabe ezaka na bato bakanga magana yo balingi yo po zakara yo donc akomaki vraiment moyen te oza pena bébé place olobela wana kutu mais moi uta oloba ngo eza te même na famille na bango balinga mpenza Marcelo te benga Marcelo te kana ndenge olobi basoupçon sans repos oyebi te ke na famille soki boza bana basi ebele oya kobala mobala aza na mbongo so bana fema malamu te bakoyina ye famille so boza ebele oya kobala mobala aza na mbongo bakobanda koyina la jalousie familiale ça existe o balinga Marcelo te ezalaka bongo te basemeki ezalaka ndenge wana c'est comme ça ezalaka bongo bandeko na ngai tomeka kosala to abasumuki biso nyonso baerreur boye tosalaka effort tosalaka ngo penza te ndeko kolo ndeko akufeli siko bibishi wana mwana papa motema esui te motema esui ndeka leki na akufi ata lobaki ata tongaki kasi ndenge akufi bongo motema esui te motema esui kaka motema esali pe ka pasi komona kaka mwana papa na biso akei toyebaka makambo nini tolobaka toponaka makambo akoloba na ya koloba te makambo so ezokisaka mitema mpo ndenge toza boye soki bazalaki papa moko mama moko okomona kaka bon mo ezoleka mais loko eza mwana papa oyo babotami papa moko mama moko bakotikala na haine contre ndeko bibishi alingalinga te bakotikala na haine na ye na makambo oyo ya lobi epuis ndeko mwasi ntango oza koloba likambo moninga ayebisaki yo bomba ta kombo loba ata kolobaki na famille na bango balobaki na nga ndeko ne moko alobaki bomba ta kombo sikoyo obimi mpe na poisa na yo moko mpe bandeko na yo bakotala na liso nde babo monde opelisi moto omoni makambo olobi omoni ndenge olobi soko moni moto akende na nzela mabe bandeko bootala nga moto akende na nzela mabe pekisa ye loba te kosala boye te oyebisi te kosala boye te eza bien te eloko ozosala eza na riske mbala liboso esimbaki ya mibale ngo keso na mbala misato omona soki oreveille mémoire mona mpe moto abi ndenge alobi nanga boye nasala te omona ta mosu moto asala nini moto mpe abangi atiki asali te mais de toute façon tokoloba kaka ke makambo ebandi nango lelo te ebandaki na ntango ya ebandaka nango na ntango ya nani comment s'appelle na ntango ya Caïn na nani na Abel jalousie familiale oyo ebanda na ntango ya kala Caïn na Abel fo tobongola mitema toyeba koelimine makambo ya mabe tokotisa makambo malamu na mitema ya mabe tosala nini tolongolaka makambo mabe toeliminaka yango ya malamu tokotisa sikoyo ndenge matanga ezalaki bongo soki ndeko bibisha ke matanga bakotala ndenge nini mama ya mama Blanche akotala ndenge nini na voice oyo ntango ayoki yango
na kati ya motema akolingi lisusu. Ah bon, yondo bimisi voice bo sambusi mwana na internet do makamno solo ba mabona internet yo muto lobi pona mwana ngai mama za mama akolinga sunde ko bibish ata soki ezalaki yo muto lobi makambo. Est-ce que linga sunde ko bibish alinga sunde ko bibish te pona makambo alobi ata soki ezalaki ya solo akolinga lisute. Yango Bible lobi na biso avant ko loba lolemwa. Elle a dit que tout tourne en boîte. Quand tourner à la façon qu'on le bat. Faut réfléchir. Réfléchir avant qu'on le bat. Le camo on le bat. Et qu'on bomamboka. Et qu'on zig samboka. Et qu'on tout mamboka. Toté. Non modèle il est là. Tu comment là bas internet. Tu comment là bas internet. Là tu vois sur tous yeux en web. Tous yeux on a TikTok. Et ils ont donné na TikTok. N'est-ce pas voice oyo. Écoute. Donc mon tour à ceux qui voice oyo. Il donne à publier na TikTok. As you voice, achana TikTok. Ha mutunyo sa sali nini? As you voice ango. Kote uteli ebanite. Kaka voix ya mutu wa lobi nde yebani. Na kombo ya mutu wa lobaki nde yebani. Na Marcelino azek bandeko solo la. Na kanisi e kwa prendre biso. E kwa prendre biso. Makamozara na ba famille. Na ba famille nyonso batiraima ezanga te. Ba famille batiraima ezanga te. Mwana papa na mwana mama boyoka na te. Mwana mama kulutu na mwana mama leki boyoka na te. Mwana noko na mwana tata mwasi boyoka na te. Eza pe alelo te, c'est depuis la nuit de temps makambo ezala kaka. Ya sika ezate. Eza na makambo akala. Tila batango wana ezala kaka. Mais le quoi tu commis dans le 21e siècle, tu commis la connaissance musus, tout ça là effort, tu es éliminé. Bama kamba boy. Na kanisi ndeko oyo, voye se bimi na nzela na ye, mutako sa conscience na yete. Et puis tango azotonga za pena mwana na mopanzi, nozo mwana za bocha mato ibora mwana ka donc mwana le quoi azolo bate ndio mwana ba mama tika koloba. Mama tika posa ya mwana ezaka bata mama tika koloba mela kwa za bébé est-ce que les tasko mama zo tonga bazo enregistrer mama mais azana bébé na maboko mama zo tonga ko bino batu boyoki voice bino batu botalinga mabe ya voice oyo eza na bibish. Ou abeteli camarade na yeli solo, to eza na camarade, ou abimisi voice sur le net. Oh, comme on a été ya biso. To yebi na biso na vinenge zalaka. Ce qui mutu mwaza libala ne ya bien, ba o ba na libala bien te, et pesa ba mutema passe. Eza pe na batu musu baza na complexe d'infériorité, tant musu pe aza na libala bien, ana bana, ana mituka, ana nyonso. Okomona za complexe na mutu oyo pe aza na ngote. On m'a appelé que mutu azana ngote. Ye mutu azana ngo, maso za complexer liboso ya mutu oyo azana ngote. Donc tote ya maka nyo sezo bi mesa nini? Tote ya maka nango. Na bi boya ko chaba commentaire. Bo chaba commentaire nde bolingi, mutu na mutu oka motema ne tindi ya loba. Asali nini? Alobi kaka. Pona mokili lelo ko pekisa mutu ko loba te, ko pekisa pe mutu ko kanisa te. So mutu kanisi likamne alobi aloba. Bo commenter ka ne motema na bino. Elengi pona lelo tosuki awa eloko tolobaka ake mama na biso mama Blanche odia wetu molimo na ye epe makana kimia poliwa eza nzela moto nyonso oyo malaje yemba mboka boke biso toyebi te o vide monene na famille mokili elingi bata malamu te o atali loba suka jezaba tout ba couple mo boye ekimi ngai. Bon, que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tatanza mkalusaku muna. Nzamba nibeshane bana betu bonso. Ceux qui peuvent voir ça, moi continuer, je sais pas. Ça c'est ma belle. À cause de sa taille et comme ma fine.
Lusonga. Maboko bakata ka moto balonga misulite mama babenda ka Grèce. C'est quoi ça tout ça? Ezaka Grèce babenda bakata na mama ngote balonga ka Grèce mama bon.